Heureux mariage à tous les mariés. Que Dieu vous bénisse. Si quand on a posé là, tout comme on a parce que tant que vous tout sololi, au lobby n'a pas bien voyé. Avec le boyaki, mais on a dit que tout comme les si quand on a passé na yeba, bien voyé libiso, na kokanga le pas ou voyé libiso, na mama liba la partie, na ndenge na zomo na monaki, et ma préparation de comment oh. Et comment il est ah on dit biso bato komi na biso toza na biso bato bote na RDC mais ba na cadre de nous na bozo témoigner de DGP za wala to za kine to koli na ila Kinshasa le monde biso to ya to bote na RDC to di coutume mais oh ba yesi ma ou bien bana la biso to komi na to zo bossa la coutume non coutume ba bossa la bote coutume ezali eza base ndenge tomonaka na bamboka oyo to bane na bafrance eza na constitution coutume eza constitution kati ya bafamille okosala yo nyonso to olingi mais il faut yo revenir parce que ntango biso tobotamaka moto aponaka abotama na famille oyo aza te ntango tobotami mama tata lobi famille oyo yango wana oh na ntango tobotami na famille wana tozalaki na bakoko tozalaki na bato wana nyonso tu toya kozonga na famille na ndenge yo lobeli na kozonga mpe mosika te merci tomoni na nini oyo futi na nini oyo korepare nini nga nazosi oyo tokontinue lisolo na biso mais la biso tokobima nyonso ekoka na minute oyo tozosolako tindaka déjà bato na nsima ya ndako bayela kosalaka facture po biso tolimbaka biso pressé donc ntango tokobima wa facture lobi peut-être bokomona ngai awa naye kopesa kamalongo donc lobi na ye na mbongo libala mpona kokanga lopango oyo biso tolengelaki ndangonga kosikeza wana 5 litre ya vin rouge ezali wana na oyo na mwa enveloppe na likolo nakenda na facture na ngai nayoki mais yo epai euti yo bongama ngai nazali awa masolo oyo nayo ebongaka na mbalaka te même pas ye mo ekokaki mais mpona na décevoir yo te nalobi ete bato bakoya na biso kaka bakongo nyonso oyo bata kongo central oh non soki mopaya akoyepa na yo même nazalaki na ata na un franc te fona no defa aki odefa mpona nasepelisa bapaya oyo bakoyepa na ngai parce que eyoki na ngai yo na ndenge yo olobi likambo te mais okokenda yo facture nga na kotindela yo facture olobi na ngai masango ozokotiela ngai yawa mais enveloppe oyo kopesi ngai eza ya nini ya kosengela facture ou bien ya kokanga lupango otieli nga masanga ebele mais oui c'est ça nga nazongisi yo osengi ngai facture nayoki na ngai bon mais nga nayebisi yo facture oyo nakopesa mais naye kozongela nazongisi yo epa na yo nayeba ah namoni masanga oui na enveloppe wana mais enveloppe oyo eza ya kosengela facture ou ya nini nakobima na facture nanga mais na étape oyo toza nano nana sengi facture te na eza nano kokanga lopango mais ntango nakobima awa donc ntina azokenda awa nasengi facture nanga soko kozala nango prête opesi ngango ndenge olobi soko nakozela ndo oyela nanga lobi problème ya te me nga ntango nakobima awa nakosenga facture nanga
Si vous avez montré, peut-être que vous avez ça facture les après, même au moins la machine d'ailleurs. Même la BRT, vraiment en tout cas, merci. Bon, si quoi, maintenant que tout le monde solo là, la ligne est parce que bon, il appelle la patrouille de là. Naza sikoyo na bana basi ebele nalingi nayeba sikoyo mwana mwasi yango nani obino parce que tabana toosolola nano lobi nanga kombo te omoni tozala batiti 0 ozokololaka kombo na ye te mais bon yango na nayebi okanisaka bi Nasa on dit ma bilo comme hein mutu wangu wa nani mukana na ngabozwa ki bozwa ki mukana na zwaki sasa mukana na yebisa ibino eliko nyina soyela ti mukana no oye onini me comment moi moi c'est na kati na kamutu mais boza le oui moi na le pour ça pour pesa na ya famille ngana za rebelle parce que oui parce que on a ébiso que même quand on tozali na leki leki na ndako na za sala sous facture pour tout ça comme Mireille le moi on a comme oh ba benga Mireille ne lenge mo se alito wala yo la bitende to yeli bon ah oui Mireille ah non on appelle la même mot on na bishi boza batumi bale na wigo boza batumi bale kasi usikolanga ka promotion otibu ko ngomba promotion dio non jamais fait papa ndeko na ngana alubinini boza batakinga boza basimate ngobuna takinga alubini merci ma chérie il est pas cher ou bien biso wa ko sali ndio bien biso wa et pas on va jeter numéro 6 c'est bon oh Wabi Allez,
Bon, yo ozali kuna likolo biso batala bayeli biso biloko oyo nyonso to yo lobeli tozwa ngo tozwa te naza question moko wana yo moto olini tozo komona bato ebele awa me bon mutu na wana otelama me nayebi te soki semekamasalibali yango apuswani kende popusana na yo olakisa biso mobali Mais il faut tout le monde aime bien, tout le monde aime bien. Ma. Biso de loi qui tomona Mireille. Mireille aye. Mireille na chibino nani oyo amemi biso na ndaku oyo. La poursuite et la procédure, la zone est sérieux maintenant. Pour continuer, après, on a un limbo de la cime. Regarde comme on a une voix. Les gars, la tournée. T'as la bataille, il est bisou. Tout ça. Ah, tout le monde va faire tout le monde est dans ma salle. Moi, tout ce qui bat tout le monde, besoin de tout faire. Voilà. Dans ma solo. You lobini. Les gars, ils sont là. Ah. Tozwa. Naza na sula ko bate. Ngala zongi sili yo. Naye basiko yo ugomema ngai wapi? Ngasiko nazo tella yo. Mire, tika, vous savez distance ya layi. Tant yo kutana ina kuzola na ko ba kunzola kuzola le ata mo futana na ye bozai kamino mi bale biso to zalita au monde to vanja ba to yo sala ba aventure te parce que oyo ezali leur aventure te parce que les gens croient peut-être que libala ezalaka leur ba la fête ba to sala ba cérémonie la fête libala ya mona te libala za la tape mi bale jour ba ya ka ngalo pango na jour ba ya opesa ka dot ba jour wana mbe ba jour est plus important ya moi et ça c'est comme l'air beaucoup continuer dans salle vous obine non là maintenant on est en train de faire des choses sérieuses hein yo au témoigner et pas ya bandeko na yo et pas ba boti na yo ke a mobali yo yo ndo autoriser mobali oyo aya awa na zone pas Serge tu yé na ndako oyo pona aventure toye pour na makambo ya solo devant baboti ya Mireille bimisa biso elembo oyo ko lekisa bango ke akobanda lelo Mireille akomi occupé de mutu mususu azala su teko ayango ko Mireille biso siko tozo kamata po babaka so lingi tabana yo akemete fo chasinga biso singa to yaki na l'état aussi comme ça to chasinga na biso nazo benda bino matoi so comme ça to chasinga boye bake tabawana komi taba occupé Serge la sabiso singa biso to la taba na biso to bake a na biso le komi occupé une seule modo pour les meilleurs et pour les pires. Não
Ah oui. Voilà. Mais bisous exacté, ça fait d'avoir Voilà. Donc, l'alliance est faite dans la journée. Hein? Oya yebi azalaka na likambo na ye l'air yango oyo po tokomi na oyo toza na première étape kobanda tobandi na première étape ti tokokende na deuxième étape donc oyo ayebi ke aza liloba koloba l'air yango yango oyo po biso eza sikoyo l'air ya makambo moko ya sérieux toboyi olobi nga nakangelaka mirai wana lupango ndenge ni baboti ne basali boye o nga nasalaka boye ekomi banzela molili biso toye na molili te toye na moi na moi ezomonana donc toye na moi donc so likambo koloba ezali lera koloba yango oyo so likambo koloba ezali te na biso na bino biso nyonso to accompagner libala oyo esika ezokende tina suka tina deuxième étape ti bakobimama suki ya pembe banini bana bakobotama ainsi de suite tina suka donc likambo nalingaki na insiste nango yango wana po nalobaka lobaka mingi des fois les gens vont dire ye bana trop primitif eza question ya kozala primitif te bokoko na biso malgré toye kovanda na bamboka basociété moderne mais bokoko etikalaka bokoko donc ndenge tolobi boye soki ezalaki na kisasa bangai mpe baloba kaka boye oyo nga azalaki nango ya koloba nanu Vraiment merci. Nandenge yo olobi pe olobi na bango mbale. Oya ngasi na loba na ye wana ya aza Serge il aza c'est meki et bon merci na fait na ndenge na maloba yo ngai na biso nyonso naza mokolo ezalawa ezala Kinshasa na Kinshasa mpe toza na biso susu na ya mobali te ngai nakoma sikoyo ezala Kinshasa ezalawa nakoma nini mais oyo toza kosala ezali ke moto nini moto aza na droit te akoya konini biso toza lesengo ndenge nyonso esalama eza esengo ezala bino ezala biso moto akoya na makambo wana akoya na mabe na ye te pasele nini non biso bakoko balobango poko na biso oyo abota bamere aloba soki osala mabe osala na nini na oyo libota na yo na oyo ya ndeko na yo nini jamais leki biso nyonso tozali awa toza d'accord toza lesengo leki akende azala malamu na mobali na ye bafanda malamu nzambe ye moko ayebi okana azali nango akolobela twani na ono ya famille nga mzala mokolo nga mpe naza chef de famille nini babizonga lere nyonso eloko leloko eza na ntango nango na etape ya lelo tosuki nano wana donc 18 eza na lere nango bon na kosenga na ndenge na esika tokomi soki bokokodebarasi nano biloko oyo nyonso tu po biso ekosala biso mpe esengo toyebi ke mwasi abimi biloko yango mpe toyaki nango bazwi yango donc mpona biso histoire mosusu oyo aza so bien te wana biso tozali biso nde babeka biso toza base kombata
toza basi kombata biso oyo makambo ya libala toyebi yango na bamama na biso basi ya biso tozali ba 30 ans 35 ans même na libala tu bavande ezalaka emati ekiti mais boluka bino na kati ya ndako bino na kati ya ndako boluka nini mais soki likambo ya bino ezali babimisaka na libanda te yo le mosango ba te na ke trouver mista wana opesaka conseil oyebi te mista na motema nesoki eza nini olia apesa conseil aye koboma non bino mifali na ndako pourquoi balobaka pour le meilleur et pour le pire retrouver solution bino ngo na kati c'est likambo ngo ezala bino mibale retrouver nango na kati ya ndako mais non ya koya te mpa na ngai nino te problème na yo bo arranger na mobali na yo nini bo trouver problème bino moko tokoza na solution bino moko tobimisi likambo bino moko mpe retrouver solution moto mosusu yo croyant ozo kopesa ye confiance yo yebi te moto apele sasepara na bino te ya ye aye koboma nini non yango wana vraiment que nakosepela bozala malamu balobi teke mikolo tu mai yango ekozala nango tranquille non biso mpe bamama tokomaki tozala baniveau moko mwana nini même totali ba 30 ans mais nini ezalaka mais bino moko kaka mais eza te likambo ya bino ozwi obimi na libanda oke oloba mwasa ke oloba yo non wana to bozosala koko boza kobonga libala parce que libala oyo seke ezalaka te ebimaka libanda wana ezangoso libala te yango wana milei oyo nayebisaka yo jour wana oyebi yango naloba nango soki mingi te nasuki nanga bafanasi azali avant Mireille yetaka botami après Mireille eyota misusu azali awa Joséphine na Elisa bagrande sere ya grande sere ya Mireille nango ntango Mireille akoya o bien osongata ye Mireille boza komona déjà bilongi mais chef de famille ngana komona to barela kiti neza kobarela pardon ah bon voilà zala mopona mona kiti ope bapesi ngai nanga teze te voilà merci mingi na ndenge bopesi biso passage lokola mpe yo ndenge bolobi yo na nzoto bosilisi donc ngai sefundu soki yawe te Marcel papa fundu donc bakuri nyonso bino bozwaki nga mutu naza kokomango d'ailleurs makambo mingi ya famille bakuri nga mutu nakomaka tosala nini namonaki yango ekuti Noisy les Grands nakobana mibale wana mwasi naka madame Funtu Margot merci voilà donc ye mpenza na ye tayambaka papa Serge soko baye na mwasi na ye donc na ndako e ya mibale ngai nazali leki ya pauvre ya papa ya Serge papa vieux Ntsasoso vieux William donc ndenge tozoloba kombo ya vieux William awa donc oyo mpenza bani donc surtout yo moko oyebi bokoli na ye sika moko famille ya bakiyika vieux DGP donc voilà donc papa pauvre papa ya Serge tala bato bazozala na bango mpenza donc baza vieux nanga tozokutana ne kala donc ça me fait encore plaisir aussi d'ailleurs c'est la famille bon na loboko nanga monsieur Richard donc vraiment moto ya c'est la famille c'est Serge Nzonzi yo moko yebi peut-être un jour vous appelez la besoin c'est quelqu'un de bien vraiment bon puis ma Mireille toyambaka ye mpenza donc omoni lobaka mokiliza moke tala lelo oyo bosangisi biso mboka osni kutu ngana na Noisy les Grands tolekaka na voiture idée nini anaya na osni voilà maman bayaka na ndenge église mais tala lelo eza esongo ya kokota wa mais
avant de compter, tu sais, qu'on parle à la bateau, il y a du soutien. Tu vois, il y a un problème, tu as le lieu, c'est comme une famille. Même quand tu combat d'être là, vraiment, comment réponse, bon, réaction que vous avez dégainée, pour se faire encore une fois, il faut qu'on ait un téléphone, je crois. Pour la première lettre, on a comment qui on a autant de temps de date. Pour tout se confirmer la date. Voilà. Bon. Vous en bout à me soucier. Voilà. Autant que la vidéo n'engérie, vidéo m'a envoyé dit. Donc, voilà. Et puis, vous en dé comme sous. Moi, Roy. Enfin, moi, naïe, mais yaya naïe. Non, moi, na sage. Moi, on est là, soit papa. Mais yaya. Moi, si naïe. Voilà. Donc, maman a dit ça. Vous avez naïe, tant mon yoso. Donc, n'est-ce pas solo la bouille, à ce cabine yoso. Ah oui. Comme mes gars du thé au temps, là, au béni. Après, ça veut dire, tout la pédille. Voilà. Mais, vous êtes sous moi, je suis sous qui a maman et Miline Segolo. Comme on est affi, à Tranagani. Non, t'inquiète pas. On est à Outimou Sala. Nous sommes pas dans Hollanda. Donc, il y a des trop. Donc, il y a des sensations. Mais tout ça, tout dans la famille, mon aîné. Comment on va la présentation pour que ma bâtonnière sauter. Tout le monde est à moins restreint. Voilà. Pour battre nous sous ton émaquille. Le roi de retard. Bon, on apporte un peu de foot. Il y a un droit qui est bon bâti à la base. Ils sont bons, nous allons continuer à Tina Souka. Si vous pouvez opening dans le pays, on précédé, c'est pas un problème. C'est pas un problème. La solution est là. Donc, si vous avez salami, maman va vous donner l'ango. Pour salami, on a beaucoup de bisous à Batugaka. Et pas les outils, belé, pour que bisous à Togoliango et ton anzorto peut me lire mon bisou. Donc, ma Françoise Yagana ko chali bondeli bo mama mi maan pambola biloko po babota mi bale awa esepela eliam ndai sawa ta mwana pe molimo santo solo tata njambe kolo esu tata molimo santo to bengi po pambola biso biloko oyo ya solo biloko oyo lamba mino maboko no biso bato ya masumu esomba mi pe kaka na mbongo et puis va produire yango bato wana pe bazapeka na posa ya mbongo biso bato kolia yango etonga biso nzoto pe molimo esala biso pasi te kasi ba oyo basili kozanga na ngonga oyo tika ete yo tata njambe okanisila bango tosengi kimia ndenge tobengaki yo ebandeli peti na ngonga oyo biso bato kolia yango epesa biso nzoto makasi pe mbala ya nsima ndenge tosili koyoka na kinzonzi awa oyo ezali premier tour. Deuxième tour, et la souci à Mingi pour essayer de s'amabota mi balé o et slip au kutama awa. Tu sengyo bo na kombo ya tata mon appel molimo santo. Amen. Amen. Bon appétit. Merci. Okutika mbalbo ya bu. Na yebi utele. Mela Non mais bon, la famille, c'est pas un petit, c'est pas un Très content de vrai. Dinga mama boyo za ko no ebiso banoko mo na ba ko sala to sala yeza bien. Olo ke na ke boyo. Tata pa zalia wa. No sala. Kato solo na tata. Solo na tata. Gana mona to venga na ga.
Vraiment, dans un essengo, il y a Nini, il y a une peu dans souhaité moi, tout continuer même dans X temps. Plus de problèmes de la beauté. Bateau il badé. Bakamoza na bango de. Bisoté. Bisoté toza nsoka ba témoin. Toza bateau tout encadrer bango, toza comme mais bango na tout. Baza ba deux principaux ya makamuni surtout. Bango bateau bako pesa biso sengo, pesa bango to ko surtout. Bango dépasse. Vraiment merci. Bon, tu vas écouter là samedi prochain. Samedi prochain, tu vas écouter là. Voilà. Tu vas solo là. Tu vas solo là. Tu vas ndenge ya nini pour toi accompagner bango na ndenge ya nini. Vraiment. En tout cas merci. Na bilo na tout cas nzamba za na bilo bozo nzela malamu na mabota. Voilà, tout écouter là. Na yenga we boya. Vraiment merci. Losambo nangai kolo ya nolae kolela nangai yawe oyokae naza kosenga ngai loboko na yo zala nangai
Balimite na ngai ekwea makambo ebongwa na ye nalonga ye yawe nalonga ye ngai nalonga ye yawe nalonga ye ngai nalonga ye ngai nalonga ye. Elekinga maele esalinga kobanga anakendeko wapi nazongi na liziba esika nazwaka makasi esika nazongaka ya sika kanga ekuke ya satana na bomoi na ngai etelema telema nalonga ye yawe nalonga ye nalonga ye yawe nalonga ye nalonga ye sala nalonga ye esila boyete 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 balonga ngai te nakwea nasete nasuka boyete naza kosenga ngai loboko na yo sala na ngai limite na ngai ekwea makambo ebongwa na ye nalonga ye nzambe nalola ye nalonga ye nalingi otya liloba oyo ezokorrespondre na situation na yo soki ozobela